kata nani? Ndio maana ngate. Madame, ngana kei. Nazongi pa na biso. Po patron oyo azwaki nga na musala akufi. Tata Nzambe abengi ye. Ezali liwa biso nyonso tokokufa. Esi tomesini tokoma lokola famille na kobanda koya kotalaka bino. Ata na sanza oyo ndenge bofuti nga mbongo te likambo te. Botikala malamu. Chambre bon on peut saluer fungo ma ya biloko ba biloko ya dote ya biloko yo bilamba nangeza kuna ba bijo ngai bilamba na yo bilamba ya dodo o ngai moko ndako yenda ndako nini ila na dodo te ndako na bango mbali biloko nete ya la wa ya dodo oyo yo sezale ya dudu yepe moi ça bande ko sala na compagnie ekas yoki moi ça bande ko sala na leta yoki ya kama ko discuter te ya biloko ndako ya ndako na ako bimisa biloko na ye ya ta mombo na bino te yoki mombo na bino ndio bino boleye ako bimisa biloko na ye ma ako bimisa biloko na ye ko yo bana yo na solo bana yo moi ça mbali ndeba vanda na kati ya ndako moi ça zusumba mobali pa zusumba moto akokota bwakanisika biloko mobali me ya mobali te eza bango mbali mama na yo shadi shida yo te ani matika ko yana ko tika pona ninde ngwana pona ni caractère ya boy fona mbali bata soki mwana bango akufi il faut ba botola moi biloko po ani ba bengana na bana est-ce que ba saka ndeko na yo ko zana na souci ya dudu te ya tele matoke yo luka makambo ya tele matoke de boni boko ba monela ko bango po ani mama tokende ndego to na yo le bagwa so vungula wane de yo mama akenda yango na luba na yote so mutune ye ka ukitanga ite ya ka ndenge ya lubu mutune ku ka bungu ya wana sutika fungola ngora madini ubu na sala nini papa mama bon zokende zotika mama ngana sigi yo na bengani va na zokende ka to bana ndako papa tiki papa na bino yo wana sa kufite kolonda ko tiki biloko ngoti bale papa bakutika yo maliki bungu biso toke tutike onda kwa kabino mo yo ni gati kala ba kupatio la kunga ngana mo ni na yo lala muke mada ya fuanda ko yote adresse ngaite uyinga ngaja wa na yo yo makiela wate
ya penza utala ndenga na zoli abona apeti penzi ko yela ngandeni ko ya ulubai na ngolo bina lamba pundu na nyama ya mwana ulingi ulubi okolia te na sala ndenge ni ya ukufana na susango ti wapi ya nanga vraiment dudu akei liweza njana na bisonyo so akuzonga te bisonde batokulanda ye mungu suka na ngoti wapi ya susi botakelo ko malamu na nzoto mtu te yo kusambela nzambe apeso nzoto makasi po yo bokola bano ya tikeli yo ye mungu suku kuvanda suka na ngoti wapi ya nanga alinga nayoki meza pasi ata mokolo moko nga nakanisaki teke nga na mobali na nga tokokabwana epi kokabwana ngo ezala ya modele oyo alinga pasi surtout so nakanisi ke so nafandaki kaka kuna mbele mobali na nga alinga akufa te kanisa bi mobali na nga ayaki ti awa kolanda ngai abi na nga bomengo so kofandaki kaka kuna tolinga tosala complot nga na yo mpona kosukisa bandoki wana nga na boyaki kozonga soki nazongaka na ndako wana mbele mobali na nga alingaka kufa te soki nakanisi nyonso wana naza na responsabilité morale mpona liwa ya mobali na ngai yaya obike soki ovandaki kuna moto alingaki kokufa liboso eza yo dudu ayi kolanda nde na nsima ye soki na mambo zulu bayango wana seningaki esala nini soki etangamaki nakufa alingaki nakufa ayaya tobalanaki na mobali na nga pour le meilleur et pour le pire bongo bamiracle oyo bande komona na ndako na donc olingaki ka ovanda wana olero opesa nyonso na maboko ya nzambe oyo bandeni yo kodebrouille mpo obokola bana wana nakosala ndenge ndenge linga lika mosusu yango wana nafandi na libala 20 ans mobali na ngai aye kokufa eloko nini na ye nango awa eloko nyonso babotoli ngai yango te nakobandela ndenge nini nakosala nini siko na vi na ngai yanga na muti kona pasi ata mokolo moko te omoni ngai naza na mobali awa mpo na mbongo akopesa mbongo kodebrouille na yo okobosana nyonso wana eza na kati na yo olobi bien mobali na yo aza mobali na nga te différence ezali te yanga na oyo otika oboye te ngai naza mobali na nga osalisa yo mobali na nga aza mobali na yo bonjour bobengana nani obengana nga naye otikelo biloko na oti yo biloko oyo oyibi yango koyiba to bapesi yo kopesa nayibi te mama nazwi koko mobali azalaki na nsima mama aleki namona atiki chambre oza polele nakoti nazwi biloko mama natieli yo aposo na bimi na bavalise aoyeba ngo nazwi zwi natietie na kati ya basaka ayo naye kotikela boye malamu yo okende okota na kati ya chambre wana mama chambre oyo la mabe eza wapi mama papa kulutu so ekoko wana azalaki na nsima ndako ngai nakoti na chambre mama nazwi ndambo ya bilamba ye natietie na kati ya basaka poso na mimi valise mobimba koyeba ndambo etikali lobi na oya nango mabe eza wapi mama okoki kobanga eloko moko te na obanga eloko te malamu okosaka biloko ya mokili te okoki kotikala kosala eza yo eza biloko ya mokili te akoki kobanga eloko moko te baboye te kamata biloko yango te na chambre lobi ndambo etikali na ozwa yango lisusu na ye nango nyonso malamu wana okobanga eloko te mama il faut kobanga aza kokosa yo il faut kobanga moto wana asakanaka te tumba zazu yo kende osakana ye boye oyo bana bango babanga te il faut kobanga parce que moto wana aza likama monene osakana ye te oyo nani oyo ya na yo ya na ngai ya na ngai bokilo na yo remplaça ya mama na ngai oyo ngai nafingi ye bo oyo nani oyo mwana botala ndenge nini yo obimeli semeki nalati mabe boye me otanisite yango baza koluka yango te kananu mama kozala na susi te eloko ma nazoboya nde okonda ndambo etikala na lozwila yo naye kotikela kotii mokolo kosila te ifo aza na respect na yo olingi na boye mokilo ndenge nauti koloba awa il faut kobanga tumba zazo
pour mutu wana sakanaka te awa bino etikali kaka boluka mwa protection mpo bovanda malamu sino antoka kosilisa bino nyonso akosilisa bino lokola dudu akufa etikali yo nawe yo soko oyebi esika loba kaka eza te otanga yango na ye lelo mpo namema bango soki balingi mwa protection mpo bazala mwa malamu po grand muyaka wana babenganga eza liseki te nayebi bisika nyonso wana nga na ntina protection wana te naza na sauveur na ngai aza yezu te yaya estce ye ezonga osala miracle sikoyo bon bosasalaka yango te yaya makambo nde ekoya malembe ke na likambo ndenge wana basala yango dardar mais tumba zazu moto asalaki eza nzambe epai tokonozwa baprotection moto asalaki bango eza ta nzambe madame nani epesaka na ye moko kosala mesalama na mokano ya seigneur bongo awa abomi dudu amoni nzambe te bon likambo te yokamata makambo no wana sakanaka boye oyanga na lopini mindondo mama ye ana yo banda azwaka lettre wana na telegramme totindaka atindi ata lettre te ayebi te mama ta réponse mo tozwi ya telegramme wana te moi nazozela mikolo nyonso tuna azwa ata telegramme na ya koyebi so eloko moko te azwi nanu te soki azwi mpenza masasi na tata na ye maye te ma jume wo le bomo yevi moyo ole kaunini ma jumu gare ki mamu wo ye bogore nzima mu yanko na ye ole bomo yo kama kama so yo ndiye yo kenda wapi yo naza bakufu na ya kama yo kama bilambo yo kenda ngo wapi bilambo bilamba nanga yana ndako yo bilamba ni za mama na zwaki wana kina otikila mabeza wapi yo ba bilamba mama na yo ndako ya mama na yo ndambo kuto sika na oketikele lobi eza ya mama na zwaki wana ketikela ma yo sana nga yo nje mwana we mchangol yo oyalawa oyalo kole fromi na kama te fini yo boy yo kei welu nanga ofininga na kei obomanga ka lelo foyo zo mukelanga sama ka bomanga ka lelo bomanga tika le saka bomanga saka moni ko kwani ndengi wana na yo yalawa yo sana nga yawa ozo banane wala susu abina nga ofinanga ndinga afina papa bilamba mama na mebinga mpola ketikela ngo mama kwani ndengi wana tumbaza bomanga ka lelo bomanga tumbaza kuna bana ya la suka ndeza la suka likamona ko bana ozali tata moko mtu ezali te posaka na bana oyo oya koloba kyo kopo azali okoboma yo mto bomaki mwana nga tango nga napotaki mwana nga yo zala okusaka na nga po na boma manga na botomi na ndeko mobali te yo naye oyo nde nani yo sana nga yo nasaka no na nini agina sa decide yango ya nini yo kosala mwana oyo oliaki ali mwana suka likambo nga na koloba epai nyonso yo ali yo na ye epai nyonso lebana ngoko na yo juka bilamba ndoki awa oyo somba bilamba awa ndoki na ndubila mwana oyo botaki osombaki kama na sa pede mo nangala sa pede loko yalawa akoloba pedi yo ndo wana ndoki makasi kuna na cimetiere ntango tokendaka ata babomo baboko na kati ya libulu oyo bape nasali pedi na mwana nasala pedi na biloko yango ya yo ye aboti te bana oyo atiki awo na leo na yo mundo yo sala wana pamba sola sala desida wa yo baso te tika ngai boy yo bomanga tika bango oyebaka malamu soki yo bominga na ali mwana nsuka oyo mwana nsuka akosala nano omoni yango sokutaka mboko okotambola malamu
sika makolo comme okwa moto amemi kilo na makolo Grammatique. lobali Dudu abomi gayo baba namoni dudu namoni mobimba ya dudu tala elogi ya dudu ya koyo miso ya dudu matoi ya dudu dudu mwana ye Libanda kuna ndio hapa ni vino libanda kwa dudu kabalelo marina lelio ngai bakolela ngaleta balelo ngana katue Oui, maman. Oh, degana. Tala, na lana bina boye. Matanga c'est jawa. Wala la pete ilawa. Wala ngali. Yom do na photo. Oye la kaza kata yo. Mets ça dans la chambre. Oye na kaza kata. C'est quoi yo? Yo mami wato yo. Kuna ya pesa bilamba wote na photo. Tukipata. Lazo yo kata ba kona lo bawa. Lazo ngali tu sawa. Alingani? Yani. Ngana yebiso kuna mbongo wana yake na ngolobi. Noni sanfe min nuvo wana yele kinga. Ubaki na yake bani utika la kiti. Na hivi pia sio kwa nzonge pa batu na poli sala yake bani wana umelati. Ni mbongo wana nazo wangu dans une semaine. Yele mbongo mikolo ko pasi penza. Bongo wangu pesi boy dans une semaine moite. Tu es pour s'entendre mbese belé, tu peux sigo na so peso so bilamba. Ana mote kango ka cash. Pesa la nyongoti. Ya bilamba tana kena ona boira njoto. Ba we ba mo valeur elamba te. Ba okitsa talo moko penza ko sepela te. We biso kina zo linga kina te ka bilamba o nyonso wana. Po na lingi ko fanda wate. Ngina voyager na kena ngai poto, na kena ko sisa ba, na kena sala ba makamu na nga kuna. Po awa na okuka na ngai te. Yanga penza poto nezo sepelanga te po yozunga. Nga nazo sepela nango te. 120 yonga na peso wana okoko somba ka biloko okoti bato kekisangani. Oke osombi biloko oye koteka okozwa mbongo nyonso ndenge yolingi. Mbongo pesa na sasa ya. Bamusu bakende poto kuna eloko mo basala eza te ya malonga. Oyo okende poto kuna eloko ne okende sani kuna. Na boyi te mbongo eza nango awa me alinga. Kasi zo bapasi na ngai. Mobali na nga kufi. Awa. Batu wana kuna batikali kuna natalaka bango boye. Ndako pe namonaka boye makambo nyonso wana. Soki naza nange pa mosusu na komoni eloko moko te. Me soki nazali omoni bano pesanga kaka makanisi mbala na mbala. Mana moko tunaki na ngai kana poto. Oya yo ki kolimbisa batu wana te. Nasi alimbisa bandaka lalinga. Kolimbisa za kubosa na likambo te. Alimbisa bango mobali na nga kufa. Azali susu te. Asasi. Ya ukolimbisa mwana te ya na ngai.
imbisa mwana kuya nanga Matasi mama éducation nga na pesa ki yango wana oyebi ke yo moto lukili wa papa na yo mama naosenga na pardon mingi na makambo nyonso elekaki nayebaki te ke soki natekisaki garage nyonso elingaki eya boye papa alingaki akufa tovandaki na poto toye awa na kini ntango namoni makambo ekoma opesa bazigzag situation ya famille ya papa eza so malamu te tant que ngai aîné de la famille ngai naza héritier namonaki ke nazwa mwa ndambo ya responsabilité na ngai bien avant yango wana nazwaki ide ndenge baninga mosusu namonaka ke bazosomba mpe diama ide nayaki nango soki natunaki yo to mama leki eza leki na ngai moko te alingaki andima yango yango wana nasalaki na ndenge na ngai moko natekisi garage ezalaki mpona baaventure te nazwi mbongo nake na chikapa nasombi diama nazongi nake poto natekisi diama wana nasali baaventure te nake na maison moko nasombi 3 camion oyo ya minene tokozwa ngo na matadi yaya vi na biso ebongi te éducation ngo oyo olobaki ke masasi éducation napesa ye bino yango wana yaya ta vi na biso ebongi bamosusu bakenda poto ayo eloko moko eza te me mwana ya moke yoka makambo minene oyo asali kamio bisato ya minene na mboka oyo me tobongi ozosepela elobi tobongi bino bobongi te me papa na bango aza lisusu te mama mponi okoki kolimbisa yaya te vraiment mponi kozala moto ya makasi mbongo mosusu natikalaki nango naye nango awa nyonso wana mpona susi ya famille kasi na bademarshe mosusu nasalaki na poto kaka nasinye bacontrat moko na bamindele nazwi donc nazala représentant awa na Zaire bakotia société moko ya vente de denrées alimentaires donc ngani nazala représentant nango awa na kini mama nyonso wana nasali yango mpona compte ya famille ezalaki te ke nasala baaventure ndenge baninga soki atekisa eloko ake kodebrie nango bongo nasali yango mpona famille na ngai nazwaki ndambo ya responsabilité na ngai kasi nayebaki te ke ekwaki kokóma boye papa akufa me nakoki mpe kondima te ke papa akufi mpo na ngai eza na ndenge ya famille na bango éducation ngo olobaki ke masasi éducation napesa bino yango wana yaya yoka mwana ya moke bamosusu bake poto awa eloko moko te me mwana ya moke yoka baide minene makambo minene ya asali mama mpona mwana mwasi oyo bozomona namonaki ke ndenge nayengaki nateka diama nazwa mbongo wana ta mosusu moto elingaki ekoma yeye enangaki nazonga ata mosusu ngamona natikali absent yango nazwaki ide ole natambola bongo nazwa ye comme fiancé na ngai me nakendaki na ye na chikapa nazwaki ye na Kinshasa liboso tokende na chikapa nasombi badiama na misu na ye tokendaki ne mpe poto nasali bademarshe tu azalaki pembeni na nga na ndenge tozongi awa na kini donc aza fiancé na ngai ofiancé yango kaka ndenge wana boke bokutani kaka bino mibale bosilisi makambo nyonso fiancé wana ozolakisa biso bongo yaya yo na papa na bango bozwanaka ndenge eza ndenge moko te kolobaka bongo te eza ndenge moko te ya ngai papa na mutatikisa
Allô? C'est Monsieur Jean-Claude Ngoto. Bonjour. Masasi. Te nalaki ate na voyage na poto. Mais quand même, vous avez récupéré le garage. Bon, ma belle, non. Les Camerounais, c'est ça que nous avons au garage, ils allaient bien la famille. Nous avons na moninga moko par après que na saki malamu te ya aussi qu'on a ni na récupérer on a compte famille na ko ko agir bon te pour la modification c'est pas grave na ko pesa au même fois deux na bon pesa inga merci bon oya awa na 14h na terrasse Lélo d'accord merci. Chérie, nazali na likambo ya otuna yo. Likambo nini? Ah, papa. Nangu natuni te bando kangelo ngivomba basalaka boye. Eza romoko makasi te. Loba. Nenga natuni yango ezali kuna leo suba mama balenga basepela te yango wana. Yebisa nga mama mbele azali mwasi ya papa. Amwasi ya papa ya mibale. Pour na lettre mama pesaki yo, il fallait se mambela en charge. Yango namonaki soko se mambela en charge. Na place na ngai kozala wapi charge yango ya ndenge nini na ndenge na bino ya bokoko to na ndenge nini yo na ngaka nayeba chérie t'en fais pas moni tout ça eza ma coutume ndenge papa atikaki testament ngamba naza mena héritier ngamba naza responsable numéro 1 ya famille botalaka famille na biso ndenge ezali naza obligé nalanda ndenge papa atikaki maloba na ye de ton côté t'en fais pas talela ngai au fur et à mesure moke nde okoyiba makambo yango ndenge ezokende talela ngai vraiment mpo na yo phrase wana nde omonaki yama mabele na lettre omonaki place phrase mosu okoya kolanda te ebo natuni mabe te nengaka nayeba mpo mamumba mama mabele soki ozwi en charge na place nange ezala wapi t'en fais pas yo talela ngai compris. Allô? La réception? Oui, bonjour. Papa Inga? Bien, l'exa yawa. Oui. Masasi. Papa Inga? Masasi. Okoma boye? Donc ozosala semblant oyebi likambo ezoki ngati accident asalaki oyebi yango te nalaki ate nakendaki poto avant okende poto accident esalamaki ya voiture ezikaka wana oyebi yango te oui donc outa poto yango bazobosana makambo nyonso tu yavanaka asseyez-vous excusez-moi papa papa vraiment naza kokamwa mingi vraiment ndenge makambo utiko eloko ozokamwaka wana mpenza on peut prendre quelque chose ça dépend de toi bon.
Envoyez-moi des BRT, s'il vous plaît. Chambre 3. tala tata na wini nga kumbi eske nga penge nazalaki nabotamaki boye nabotamaki boye te boye nyonso wana apres liwa ya pere nde toye koyeba ngoki makambo ezalaki ya famille na kati ya famille na bino ya kindoki alors nga natali nga bino na ndenge na eta na komi boye c'est une chance lokwa yo mpe héritier ya famille oso ye naye mpo odédommage nga na perdre biloko ebele montre en or, chaînette en or. Alors, nous, tout le monde qui a déjà des papiers. Moi, vraiment, il faut me rattraper quand même. 80 000 nouveaux. 80 000 nouveaux. C'est ce que mon amours mingi. Donc, il y a un bénéfice, c'est 50 000 nouveaux. Mais quand on peut, besoin de 600 quand même. Non, peut être 80 000 nouveaux. Hein? En plus, on est sur 80 000. 80? Ah, écoute, 120 000 nouveaux. Heureusement, pour la ligne, tout ça qui n'a pas peur, je ne pouvais pas aller trop pour la Ibiga que les hommes comme Mokili. Et on a souhaité qu'à 80. Mais le coup, on a vu que ça va. Alors, on a évité quand? Au cours de passer le Natongo, lobby. Vers 9h. Non! Pourquoi 9h, Moussigab? L'homme propose, Dieu dispose. On a 6 heures, on a déjà en place. Enfin, on a vu 9 heures, tant pour le transport, les hommes aux musiques. Et vous causez problème, tu es à 4 mètres, dans la cousin Mongo, quelque part. S'il faut passer la nuit là-bas, donc passer, on a 6 heures, on est en place. Comme ça, on a le chèque déjà, le Natongo. Petit. Où le bini? On coûte un chèque. Chèque? Ah, on a quelque chose. Banque New York nous en bon. Chèque. Mais au cours de temps, pas banque, au cours de l'eau, comme côté, même pendant 2 ans. Mais chèque, comment créer un problème? Ah, on traite liquidité sur liquidité. Donc, ce qu'on comme chèque, tant on est en avalier. Bon, on a qui nous doit sous chèque, on a qui nous tambour sous. On nous faire souffrir, mon fils. On a moi cet après-midi, on a changé un bon. Là, je suis parfaitement d'accord. Comme ça, on a au coût de la liquidité, sans problème. Comme ça, ça peut m'arranger. 6 heures déjà, on a allé à petit. Hein? Ça va. Okay. J'ai déjà téléphoné. Mais, la Monica, on a une cité. Problème, il y a des. Ça va. Le Naton, vraiment, sans faute. Merci. Ok. Camarade ya papa. Alingini. Wewe kini. Yepe sweli kama mbongo. Na masasi. Yepe sweli kama mbongo. Uzuri mbongo na biso mingi ya masasi. Nini soko ya kali kama mbongo, mutu soko ya kali kama mbongo. Atakutu likambongo. Uso dépenser mbongo mingi masasi. Hein? Vie comme pasi. Ba sortir za mingi, entrer za kutute. Depuis to ya, est-ce que to so biloko na biso? Il rota? Entrer kuteza na ngote, kaka ba sorti na ba sorti. Mbongo so bima mingi. E mo so mbongo ne sito suka. Osirisi? Asisi ko? Vanda. Chérie, tu sais, parfois quand on voit la femme, on ne voit que l'argent. On ne voit que l'argent. Il n'y a pas autre chose là-dessus. Donc moi, ça commence à ma cam sous na devi na imisa kiyo au fur et à mesure ne okoyiba makambo ndenge za kokende. Papa na yo ebiete aza camarade ya papa nango akufaki. Abotama ndenge omoni wana te asali accident, voiture epeli aza na kati na voiture oyo ezalaki na garage ya papa na biso. Elikuwa mena papa aza te. Ngam naza responsable numéro 1 maintenant. Aye il faut futa ba litige, on faut na pese mbongo ba na futa ba litige. Oyo papa tikaki. Azam to flatter na pamba te. On comprend? Na boiti. Neria yaki.
abandaki na 80 000 nouveau asengaki yo yango mais quand même ekosolola nsima akitaki na 50 000 mpona nini ondimaki kaka te okamati opesi ye 80 000 nouveau donc yo okokakola te omisaka mbongo okakola te opesi mpo osala mbongo ebele ntango nasombelaka babijou tokakolaka masango osengaki namoni baye nango wana non. Koko bando yaki libumuna ezovimbaka eko munene yo boni yale kama na yo nje yale kama na yo wanantukae pasala mosala na yo papa yo lo bana nani yo yo mwe basi na bayela te Koko ndenge tovandi boye papa asi atikaki testament ndenge toloba makambo ya famille ndenge kutime esengeli topanzana bato ya kisasa batikali na kisasa ali bato ya mboka bazongi na mboka yo oyibi kutime oyibi kutime kasi unaosaleza kutime okotuna toye kosala nini awo mwana abengi biso tosangana ye yana tura benga linawa oyo ndako ya nani ndako na ngai yo owa malamu te na kati ya moto na yo ndeni okula ndako oyo elaki ndako na tata na ye lokoasufi ezali ndako na yo lobana nani noka tata na ye oyo yo ya bana na ona nakenda kokota yo namoni mokolo oyo kosila te oyana ndoki yo Koko Koko ngambo nazali chef de famille yo bana li chef de famille yo ibi famille ndenge yelawa ta mana kebala yo oyelawa kama kambo wana Koko yoka nanu kanga penga wakusukusu wana nga papa na odudu na tikeli o testament oyo oza mwana ngai liboso na limbisi yo mpe na mabe nyonso osalaki nalimbisi mpe bato nyonso natikeli o famille mobimba otala yango biloko na ngai nyonso natiki yango na maboko na yo mpe batela mama leki na yo mabele nga papa na odudu tata na yo ya chef de famille te atiki testament wana mpona yo kometa mama leki na yo mabele abo oyo tere wana zero akozwa mabele te wana nalobi yango ngo yo ya monowa yo mama yo opusi longe olingi ntango nyonso koloba longe likambo ezali abakolanda likambo na kutime na kutime etangami ye kwa mama leki na yo so yo okotya longe mosusu yo mpe epai boye mwana alobi malamu tokamata basilisa makambo biso bato ya mboka totima ndeya tozonga mboka yo ningi kozonga mboka te tokovanda be bayakosani nawa akwa basi nombo ebobima bokenda mwana oyo nabotelaki bino oyo nabotelaki bino bongo te orgueil ozoloba na ngai wana kutimi oyo olandaki yango wana ebomeli yo mwana te mwana akufi mpo nani akufika mpo na zemi wana ya mabele otikali maboko pamba yo wana te nde kobenga bato awa ngai nde bato ovandaki awa ngai akoma moto ya likioko na makambo nano esili te vanda nani oyokana nde bazoloba likambo nakolobela mwana okula aza na libumu alimaki na mwana na ngai sikoyo aloba na ngai likambo na dudu mais vandanga tosisa makambo okei ye moto abomi yo te bino bato obomi ye Koko mbali yo oza dictateur donc ndenge yo osala kiteti wana ozosala wana tokende sikoyo na justice okota makala sokoma na makala mchongola olakisaka mosafi te
poto yo yelewa mpona ngai awa banoko na biso yoza noko ya papa entre yo moko nde okoleka ozonga na poto te yo Je me présente, Maître Dimboshi Songoli. Nazali défenseur, il y a intérêt à client Nangai San. Alors, na resu boyebi likambo ya voiture edika na garage na bino. Ouais. Alors pona yango Doudou avant kufa to sala ki na ye papier moko ya lettre ya reconnaissance ya makambo wana ya voiture. Ah papa. Yango wana yo pona papa. Pona papa te no se lawa ya biso yanga yawa. Ngomo ko alors pona yango na lobi boye. Nalina ye basiko lokola ya kufi nani atikali responsable ya ba affaire na ya. Numéro 0. C'est moi. Yo le makambo tata. C'est moi. Responsable ya nga yawa. Yo mona nga. No na ye no ya dodo ya nga yawa. Makamba fatir no na le pango talinga yawa. Oyo basi nga ba yela wa o nduna nga. Voilà lokola yo zali responsable au PJ yewana. Président qui en a yo makambo comme na boko ya leta. Bon papa ona kalinga ya toke. Toko no sale. Papa toke. makambo nini na papa Ya toke. makambo wewe nini mama makambo papa telema kwa papa telema lawana no tokenda wapi papa bolo mwana toyokenda wapi toyokenda bokenda yoka yoko stabilité yo responsable à liboso bakwaka sous comptabilité bakenda na na bosa ne tie lettre ya reconnaissance wana nazana voilà parce que au copie na bino ngol ngai voilà merci au revoir le quoi bon memi e bo bwaka e kuna bo bo mata e ko responsable numéro 1 ye wana ke kusa mambo ya sina kati ya libosa na ngai Nono viens un peu. Ici encore. eza ndenge moko te mama yaka ngai oyo papa na bino motokoma ebongo nayebi te nga napesaki oyo envelope ekangama te letre atikaki mpo na yo nga natikala kofungola yango oyo nini yango kuna lisusu nini reconnaissance de dette oyo papa na bango atikalaki kokoma na testament kaka oyo moko atikalaki kokoma écriture eza différente moko oyo esoki yango nikola mbeto te eza kokokana te ndenge écriture oyo eza ya motu moko te oyo nyonso bokoloba boye mama okosala oyo nyonso okosala ya longei mpo okomi kosala makambo na yauli lokwa yo oyoki yango na kutime ye akwa tata na akomi na mokanda ke akwa mama na ye aleki bavanda sikoyo yokamati obandi kokosa ozwi longei nambu yesi nyonso ozotia na kati makomi oyo na makomi oyo si yali yango moko koko yoka tala moto akomaka makomi na ye na mikanda nyonso bandokomi eza ndenge moko echangeaka te langi yango moko mais oyo nde papa akomi yango oyo mais oyo atiki bazwa mama leki eza ye te moto akomi tokosala ta mbula mobimba awa akokomprendre bino kaka te kako ya akomi na kati ya bakwa ye avanda na ndako nde yango oyo bozoloba ya makomi na ye te oyo nde makomi na ye moto nyonso atangi makomi ne ezalaka be ndenge moko lokwa nga natanga te ndenge moto naa na makomi ya mabe nga kuti bamakambo na bino bozoloba wana soki babiloko soki banini wana nayebi na ngango te nga lokola libala nayaki ayo ezalaki makambo ya kutime lokola mpe makambo ngai sokende mpe nga nakolanda kaka makambo bokoko ndenge ezalaki soni eza na yo te mobali oyo omoni nde masasi olongwe na tata okóma na mwana soni eza te oluka mobali ya yo moko te mobali ya bato lobiki babaleli ngai na mboka nakindoki na bino wana mobali wana saki yo kolunga obebisa bana ya nalonge ino wana
Mon souci maintenant c'est de savoir. Mon souci maintenant c'est de savoir nani akomaki oyo tobi ke papa mdokomaki oyo mais nani akomaki lettre testament na mtakomi muvando papa na bino akomi o mama na bino ayebi oyo anabobwaka yo ozwaki yango wapi nasi nalobi likolo ya mbetu te mais sikoyo nani akomi oyo testament Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana, na bondeli. Paris Luxe, les femmes du Zaïre.